Sarah Tola TV. Mais esika problème nga namoni yango eza mwa louche. Sensibilité wana ekoki ozala. Mais ekoki komema ye vite te mbala moko na média. C'est ça. C'est ça là où je trouve un peu. Parce que ba problème ebele ba ba parents ebele bazwa ba problème bayaka média te. Et puis et puis eza la première congolaise te akufa à l'étranger. Oui. Sarah Tola TV. Donc je me suis donné, battu, bec et ongle. Moi je ne vis que pour mon enfant. Je ne vis que pour ma princesse. Je ne vis que pour mon enfant. Alors je demanderai à toute personne, à toute personne qui pourra... Sarah Tola TV. Émotion. Na image oyo falaka ya nango na média apparemment ezobalana te na texte azoloba na monoko. Oui. Mama Alexandre falaki ayela biso mawa. Mais awa azalaki agité plus sous pression. Si. Nde eloko moko bayebisi eke mabe ekomela mwana no mm. eh, aye kodefense yango alobi na te nayebi te selon yo kotala nanu. Sarah Tola TV. Mwana ya mobulu batikaka ye te. Ye moko. Omoni te ata 2 minutes. Jamais. Il faut monaka aosa mobulu mais omoni. Sarah Tola TV. Donc omoni eloko obungisi te. Eh, Ozala, c'est-à-dire motema no ezala ah, froide, ezala apaisé oyeba ke mabe eza te. Naomona yango kaka. Naomona yango kaka. Mais nde nini mama motema ne ezalaki mbamo sensible ya popo. Alexandra baza ba enlever. Alexandra asali boye. Pendant que ye moko ayebi ke mwana na nga ça peut y arriver ke akanga pe téléphone. Parce que nani a informaki yo ke mwana na nga ba enlever. Enlever. Sarah Tola TV. Donc, il y a base T, mais il semblerait que l'État ebimisi 580 000 dollars. Il semblerait comme ça. Allegedly, il paraît. Il paraît que l'État ebimisi 580 000 dollars pour y accompagner. Et bon, Brian, oyo baboma na mbeli a. Brian ti sikoyo bakunda ye déjà na nécropole. Bakunda ye déjà na nécropole. Bongo naufrage. Sarah Tola TV. So, c'est-à-dire ba Congolais ba capable ya kozwa pe bango nyonso baye baye na ba papier wana omoni ba papier oyo bayaka nango wana ba papier oyo bayaka nango wana Alexandra héros national bakomi yango wana bayebi batia yango mpe na cinquantenaire place bakoya na corps na ye. Congolais capable de tout. Sarah Tola TV. Plus de 125 personnes disparues misusu bamonani te bakor mosusu ebimi bakundi soki trentaine misusu ti lelo emonana. Et puis bango bakufi na cause noble d'aller chercher de l'argent pour nourrir leur famille. Alexandra akufi na cause moko. Alexandra na propre volonté na ye amikotisaki na parc wana. Sarah Tola TV. Moi je trouve que soki tokomi na point wana tondimaka eza mbongo compte à rendre tokolobaka mwana akufi mpo na pression. Si bato bakozala omoni problème eza nini otala même totala même totala même bafilme mosusu bakangai mwana ye mosusu kaka mpona pression ya papa apia mbongo asala eloko moko boye ya faveur na bango. Mais papa olie et puis bayebisaka bato kende tokangi soki oannonce ya police tobomi ye. En tout cas bayebisaka bato. Si seulement c'est vrai que mama akotaki ya contact na bato oyo ye aza na bango aza na baniongo na bango ayebi makambo basololaki na bango. Sarah Tola TV. Eh, bango sikoyo mpo na bango bamonaki ke mare ana mauvaise foi. Eh. Moi ndenge ezalaka eh, po bato bakidnapper oyo balevaka basengaka bara plus na mposa mbongo. Si si. Nde tokangi mwana nyonso devoir biso autant tosala nini tolibere. Et puis batikaka. Batikaka. Seke basengaki montant na bango mama pesa. Pesa. Mama boyi mama ekodénonce. Eh, mama dénonce makelele. Makelele bandi, makelele bandi. Harcèlement. Parce que maman a a dénoncé yango vraiment on dirait ayebaki. Ntango harcèlement ebandi bamédium banganga na bango bamédium balobaki akufi te. Sarah Tola TV. Live ya sujet yango alobi non président de la République aoctroyaki bango 10 visa mais bapesi bango kaka 4 mais c'est normal. Po bozalaka na besoin ya papa, maman et puis des membres ya famille, c'est bon. C'est bon. Mpona orapatrier corps. Donc soki basengaki 10 Canada alobi topesaka 4 namoni basaleli yango na bémission. Est ce que bolela motu to bolela na bavisa? Bakomolela na bavisa seke misu bana intérêt oki okitikala kuna. Ah? Misusu bakomi na intérêt oki otikala kuna. Nayebisi yo congolais mosusu kwa omona mpe na kuna place corps eza akomi mpe te soki bakendaki 10. Ozali na Kinshasa, Brazzaville, na Afrique to mpe na mokili mobimba, tika nayebisa bino ke désormais baprobleme nyonso ya loposo bozalaki na yango ezwi solution. E botuna ngai nini? Grâce ya bandeko ya Beto Cosmétique oyo baye kopangusa bino mai ya misu na baproduit lokola glutathione na collagène oyo eye kosilisa banduta, batampo to mpe bato oyo loposo esi ebeba. Bino moko boyebi baproduit cosmétique ebele likolo ya hydroquinone ebebisa bato loposo, kasi bandeko ya Beto Cosmétique baye kokonsole bino na basolution grâce ya baproduit créé à base naturelle kasi ezali très efficace. Bokanisi esili te te, na bandeko ya Beto Cosmétique bokokuta palette maquillage, mousse nettoyante, crème de visage, savon lemon, sérum huile, gamme mobimba mpo na koéclaircir loposo na bino. Soki olingi ozwa bango, eza facile, simple, beta kaka www.betocosmétique.com, oza mobimba oyo wapi, to mpe okoki kobenga bango na nimero oyo: plus 32 466 35 28 85. Livraison ezali kosalema partout ozwami na monde entier, ezala na Afrique, ezala na Europe, na Asie, Amérique mpe mokili mobimba. Sala bango confiance, okozala mobimba mpo loposo na yo ekozala kaka ngebungebu, mwetemwete, petepete, ekozala kitoko oyo wapi ya normal. Hey! Oui. Saratola TV, la chaîne qui assure, qui assure. Où en sommes-nous na dossier ya Alexandre? Alexandre azali Congolaise oyo akendaki kotanga na université na Canada, bipai wapi liwa ezwamelaki ye na kati ya mai, nde baretrouvaki corps na ye décomposé. Tozoyeba te dossier ezokende wapi. Nalandaki lobi na information na chaîne moko ya baquébécois, balobi ke asmi esalaki suicide, nde ase retrouvaki na kati ya mai. Liwa ya mwana na biso Alexandre, est-ce eza suicide? Est-ce que babomi Alexandre? Est-ce que eza liwa moko normal to eza bacompte à rendre? Tomonaki ndeko moko ayaki kocircule na internet awa mpona koloba na biso ke mwana wana, mama na ye afaire voyagisa ye na niongo. Eza réalité oyo bato ebele bayebaka te, bakonzi ya mboka mpe bayebi te. Eza na baagence oyo bazwaka prise en charge ya voyage, donc bazwi visa, billet nyonso. Ntango yo okóma kuna, ale bayebi nde nini baotielo montant moko, par exemple ofuta biso 10 000 $ na deux tranches ou trois tranches. Bato mosusu bazwaka bango baprise en charge. So okomi na États-Unis, basalaire no nyonso osala pendant 6 mois, bango bato bakobanda kozwa. Ça dépend. Donc baagence ekóma na baprise en charge. Est ce que Alexandre avoyageaki na prise en charge? Tomonaki mama Alexandre akendaki komona mokonzi ya mboka, notre président papa Félix Tshisekedi. Jusqu'au jour d'aujourd'hui, toyebi te mama ya Alexandre aza koséjourne na Kinshasa to na Canada. Tolandi lisusu baanalyse mosusu, ekomi ke mwana oyo akufaki wana eza Alexandra te. Alexandra azali, bakanga ye mpo na mbongo. Corps wana eza Alexandra te. Bato oyo fo baidentifie corps ya Alexandra, eza famille to eza mpe bakonzi ya mboka oyo lokola tobengaka baambassadeur ya Congo oyo baza représente na Canada? Dossier ya leki na biso Alexandre ekoma ofongola biso miso. Bana ebele bakenda mpe Canada wana, batangaka, ebele mpe bakufi te, baboma bango te, bazali bazotanga. Mais pourquoi kaka Alexandre? Soki okoki kosupporte analyse oyo te, obimi déjà bien avant. Parce qu'on va choquer. Vous allez suivre cette émission na Top Max officiel et puis na Sarato la télévision. Ba meilleure fan du monde, je vous salue. Famille Libota, on est ensemble. Napesi bino bambote. Bobo sanata anniversaire na ngeza le 8 novembre. Noko Yams. Bonjour. Bonjour Maman Sarah. En tout cas, anniversaire Maman Sarah le 8 novembre. Bobo Sanate, beaucoup on va calendrier, ça sera quelque chose de bon. Je souhaite bon séjour à Kinshasa, à Madame Maman Florence Ntambwe. Je te salue en tout cas depuis Kinshasa. Il y a Sylvie Njoinjoli, Nyangonango, il y a Losako. Il en a Bakolangankaonga. Merci beaucoup aussi à Papa Papi Bokatola, Losako, Bolole Nkemi. Merci beaucoup à Maman Claudine Bokatola, Maman la Maman Chéra Mwasi, Maman José Lousadissou, Maman Sylvie Flavia, l'impératrice, son éminence, elle s'appelle Maman Marie Tabora, je te salue. Maman Diasonama Albertine Yabato Neftali, je te salue. Maman Émilie Setimaïnga, je te salue. Maman Katez, Gina Mabiala, je te salue aussi. Aurélie Mafouka, Tala Citerne Bolamu, Eleki Ebele. Je t'invite déjà, Maman Katez, Naïbisio déjà que anniversaire Madame Sarah, c'est pour c'est 8 novembre. En tout cas, ça là, il y a et ça a payé bien. Nous ça là, et ça là, bien. Ah. So ça lui Sarah Bou, ah. Et ça nini. Et ça nini, et ça Ma Florence. Ngai bien que moi na banda obela mais ndo sala inga okosa pe Sarah bongote. Ah, Maman Florence. Eh, Maman Florence Tambwa kuna Kinshasa do. Ma Florence Tambwa. Alela bio fort biso mbale abia lela biso neti tokufa. Ma Florence anniversaire na ye. Justice osala ka côté moko. Te on a le bigati. Anniversaire à Madame Sarah le 8 novembre en tout cas kobenga ye cadeau et osale très bien. Merci na bande ko tout ba beaucoup la nyonso na pesi bino mbote émission bolanda ngo na Top Max officiel aussi na Sarato la télévision. Donc bon rester connecté parce que débat et mati niveau to longo na makambo mike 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 to mati sinon débat na biso likolo to ko mosala débat na ba homme politique na ba pasteur na ba joueur ba musicien tout tika na ba théâtre. On n'a pas dit que théâtre est à niveau assez, mais ba comédien mususu entre autres ba mentalité eza moins rabaissé, c'est-à-dire so bolobi kombo na ye ayoki tension na kaleza ki so ngana Sarah to vandi na plateau komona dia ba ser moko boye déjà alinga kufa dans 2 mois abandi osala neti crise. Mais lelo on est au sabe émission boye à tranquille place à ça ayebi ke tout a été. Merci beaucoup émission bandi voilà. Na commissaire pe na centre sport. Na yebi yebisa ngai yebisa ngai otongo commissaire na centre sport ngabe na sepela ki na bi ah lokwa to yaka ba minene ya moko ba taille na biso ya moko ne zongi normal okoli na okomi na taille ya bien o mona ka yo moko ye munene ba série na biso ba sport ah na lakisa remettre kuna bisa bien ah oui mais ça biloko nga mona créa créa ba gabe sport eh abi bien ba puissance sport eh abi da ya bien pour ça la ngo eh kenga lo beto liso makambo la linga te la yebi te ebandaka ndenge tobandi boye nde omoni parti oyo ya temps fort po kaka makambo ya gamin sport cuisson sport marche poulet eza biloko oyo esukisaka bato mitema moto mais est ce que odike yango wana mpenza esalaka ta ya motu mais eza parmi basérie ya basport oyo omoni eyaka lokola neti bato basalaka pompage bato mosusu babi te nga fo navimbisa na nga maboko bato mosusu babi te nga fo na travailler baface pam na travailler bafesse banini banini bato mosusu babi non bimela mela ozomela wana banda bandaki Pepsi oyo ye moko Pepsi azo reconnaître te ke atindi Pepsi na Congo mais biso oza na Pepsi etali yo et puis banda lix lix aomela o ndamu ndamu azalaki azo azwi bouteille kuna ye alakisi bino ata avandi sikoyo donc vine kitoko avandi tranquille donc awold nazala na cg josue mela bimela mela malamu mpo omela te te mais nga mpena babi na nga basport wana eza important ouais eza basérie ya bien bacuisson sport wana cuisson sport evimbisaka nga naboyi siko marche poulet ti yo dia bamamole ezali ya minene biso nasali marche poulet makolo ekuba ekuba marche poulet na cuisson sport ezali basport oyo ezali mingi ezalaki mingi ezo koaccompagne mpe gabel sport lemba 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 lemba. Totika, tozoka na sujet po ali oyo toke kuna toyo tuta na bordure. Eza bino te nde kwa cible na biso. Bino te en tout cas. Lemba lemba. Lemba lemba Gabin Sport. Gabin Sport, Cuisson Sport. Sport. Cuisson Sport nde okiti na marche poulet. Oyo ezowuta na molimo ya makolo soso. Makolo soso. Loro tozonga na Alexandre. Yo moko soki tozonga Alexandre po omoni nde naokende oke mabe et puis otika kaka nakende. Tozonga na Alexandre, dossier eza ya Alexandre. Tozongi na Alexandre, boza calme hein. Boza calme. Tozongi na biso na Alexandre, dossier eza ya Alexandre. Noko. Voilà la vision ero baoloba nzambe na nga makambo euti so wapi. Tokati tozongi na boza calme, tozonga Alexandre. Donc Alexandre autaki kokufa, barumeur ebimi ebele. Mais eza na point moko bato baolinga tofongola yango te, eza il faut touta nao na sortie médiatique ya mama. Si si na régie botyela biso sortie médiatique ya mama ya Alexandre. Sarah Tola TV. Donc je me suis donné, battu, bec et ongle. Moi je ne vis que pour mon enfant. Je ne vis que pour ma princesse. Je ne vis que pour mon enfant. Alors je demanderai à toute personne qui pourra avoir... Sarah Tola TV. Kotala, sortie médiatique à maman. Avant de analyser sur ma propos. Émotion. Na image au falaka ya na una média, apparemment ezobala na te. Na texte azoloba na monoko. Oui. Maman Alexandre falaki ayela biso mawa. Mais awa azaki agité, plus sous pression. Si. Nde eloko moko bayebisi ke mabe ekomela mwana no, aye ko ko défenser ngo alobi na te. Nayebi te, selon yo kotala nanu façon la maman et Alexandre azo communiquer na média. Dengo otala ye boy, ozolobelo ni. Déjà, tant que ça analyse, pour faire des analyses, il faut avoir vraiment une tête bien faite. Ben oui. Parce que bon, on va se faire na diona biso mbale parce que eza mayele na mayele sangani. Yango epesa moi et le moi bien. Ouais ouais. Omoni Alexandra abungi le 2. Nde abima na ndako vers 15h, c'est-à-dire 15h Canada, je crois chez nous c'est 23h minuit hein. 23h quelque chose comme ça. Donc 15h Canada, je crois chez biso à minuit. Donc maman, admettons que sera sur la moi chaque jour moi dans la distance va vous appeler na journée wana ti Alexandra la mukangi 10h to 6h biso tozalaki 12h awa déjà maman azalaki ya contact na na mwana ya mwasi Alexandra. Premièrement. Deuxièmement, mwana ti avant na ndako à 11h 12h biso maman na obima je crois à biso à 16h. Donc je crois pas que Alexandra le 2 banda 6h to 8h to 10h à la mugaki ti to ma 16h à ce que son maman était. Je crois pas. En tout cas, na yebiti. Mais j'en suis pas sûr. Et loko yo ngai na na meki pousser moi réflexion trop loin sur makambo Alexandra. Parce que Nathalie bandeko ba sa banali. Tenga linka totalement sortie médiatique à maman. Sortie médiatique naï, c'était trop agité. C'était trop agité. Pourquoi je dis c'était trop agité? C'est tout à fait normal. Au moins bato mosusu bazaka trop émotionnel. Il y a certaines personnes qui réfléchissent sur la tête. Il y a certaines personnes qui réfléchissent sous les émotions. Et c'est mieux de réfléchir sur la tête devant des problèmes. Parce que quand tu as des situations, des problèmes à régler sur place, sans réfléchir dans mon tout, au dégager et intellectualisme moko boye, émotion moko intellectualisme et permettre yo avancer. Au lieu de dégager émotion moko négative, parce que maman a mis une émotion moko négative dans la télévision. L'émotion négative, déjà, ça influence bato ebele. Raison pour laquelle le monde a remonté à Koufeli, bato ba oye pa na ye, ba olinga ba mona attitude oyo aza nango. Soki kaka bato ba moni ye, aolela, oma bato ba andi olela. Pourquoi? Parce que c'est une émotion négative. Mais tant que bato ba bakuti ye moko aza linu, alie dent, bato ba oye ba oloba, ah, olela te ndeni. On a vu bato ba lela. Exact. Maman bimi na média, impulsif, je dirais. Elle était un peu impulsif, Soustraction moko boye, l'émotion, pression. En fait, elle a mélangé tout en même temps, mais c'était ah, plus négatif. Moi, nanga, il fallait que totindele mbongo, totindele mbongo, mais accusé réception te, depuis na bandaki kobenga ye, azoyamba te, nabengi Loana, Loana aza colocatrice. Colocatrice na ye wana ya neti mwa mundele wana. Nabengi Loana, Loana pa alobi non, abimaki, mais atikali komona ye te. Je pense que ce n'est pas la première personne atinda mwana ki otanga na étranger. Oui. Et problème moko ekutana to baappel eleka te. Tu sais, ngai esala 2 jours Adas azalaki connecté te. 2 jours azalaki connecté te, mais ntango ozotinda mwana ki otanga à l'étranger, il faut os'assurer na bato bakosurveille ye au cas où yo oza mosika. Ntango namoni ye ase connecté te 2 jours, or na appartement na ye, bango batindela ye bango bamail, parce que ye azwaka mail, nga mpe nazwaka mail, mais ce que mail soki eye neti ya makambo ya bakofuta bandako, bacourant kuna, nga na traduira yango na français mpo natanga. Alors mail eyaki, natanga ye te ke bakozala na problème ya connexion pendant 2 jours, bazosala nzela, bakokata bacâble. Nabosani même ke mail moko eyaki, faki na vérifie, na vérifia te. Ye mpe ayebisi ye nga te, mpo ayebi ke batindelaka biso bamail ouvert. Ye azwi, nga nazwi, parce que nga mutu nazalaka bailleur numéro 1, ye aza deuxième. Alors de premier jour, ntango journée mobimba, mpo de fois asalaka mpe journée mobimba, soki aza na classe akangaka connexion. Ah, aza connecté te, natiki na kipe te, mais makanisi mabe eye te. Eya te parce que na na compte à rendre na mutu. Parce que eye ndeni. Voilà. Deuxième jour, tokoma okoma vers bapokwa, naozwa ye kaka na connexion te. Nabengi camarade na ye, nabengi Rit. Allo Rit, ça va Rit? Naozwa dasa te, bengela ngai ye appel normal, naa na besoin na ye te. Mbala moko Rit ayebisi ngai bi baa na problème ya connexion, bakataki bango câble, bazobongisa et tout. Je pense que so ezongi lelo te, kozonga alobi, mais bacommuniquaki, tu n'as pas reçu le mail? Ngai bi mama eyaka na anglais, natalaka te. Benga ye, yebisa ye naa na besoin na communiquer na ye. Abi mais soki obengi ye na appel normal eleka. Automatiquement nasombi crédit, nabengi ye na appel normal, nazwi ye. Oh non mama, bakataki biso câble et tout et tout et tout. Entre temps na alerte déjà bandeko na ye, baya na ye mpe oyo baza kuna, babengaki bengaki ye na baappel normal, baye orépondre nga en retard. Sara, tosololaki na ye, aza na problème abo, aza na donc soki oza sur place te, faut ozala quand même na bato. Na bato baolandela mwana de près. Parce que soki rite wana ayebisa nga déjà message moko négative, kombo nango ozwa avion kende. Il faut posolaka na ekole ya mwana, po ekole ya mwana, nga kutu nayebi oloba anglais te, mais nasolaka na ekole ya mwana. Pourquoi? Traduction eza, mais na Canada balobaka français mpe. Oui. C'est-à-dire, il y a la possibilité, il y a langue déjà, la facilitation. Avant mama ya média, ntango abengi Loana, ese acontactaki mpe école? Est ce que atinda ye mpe moto aki ovérifie na ndako mwana avanda? Est ce que mama asa mona place mwana wana alalaka? Bon, il y a la possibilité, eza mpe na bato mosusu bape na possibilité te. Moto mosusu, c'est dit, omoni biso tokoli na bafamille moko oyo papa déjà ndaloba bino naotya bino te lokwa ya retraite na nga, c'est-à-dire naotangisa bino mpo bozala bapère de foyer, bapère de famille ya bavie na bino. C'est-à-dire, il y a des parents oyo atiaka ke nde naosalisa mwana na nga boye, ye nde il faut asalisa nga alobi. Or il y a des parents oyo aza aosalisa mwana ne parce que eza droit na devoir na ye, faut nasalisa mwana na nga pour avancer, mais nga de l'autre côté nao préparer retraite na nga, natie teke faut nazwa effort masuya na nga nyonso natie likolo ya mwana mpo lobi nakoma charge ya mwana na nga. Non, naotangisa mwana na nga, nazo aider na ba obligation na nga, mais na na baretraite na nga oyo nga na bapréparé ke bana bazala makambo na bango. Nga mpenza na mwa ndako na nga, ata chambre salon, bafutaka nga ata mwa 200 $, epermettre nga nasomba mwa lipa, nasala makambo na nga, to nazala mwa makambo économie na nga na ndenge na nga. Bato mosusu awa calculer ye moko akenda na kuna te, ape na ndeko kuna te. Tout le monde n'a pas des sœurs, famille, quoi que ce soit à l'étranger, mais ezalaki kaka bato bayebisi nga, bato babenga, bato bayebisi nga, babi eza na bana mosusu bautaka Chine, bautanga na Grande-Bretagne. Bachinois, Bajaponais, ya bana mosusu bakenda kotanga na Baturquie. Eza na mwana mosusu nga mona na Londres awa, école ya badasa bayaki na bana Bachinois. Ouais, sœur moko ayebisi nga neti nga na Londres awa, na professeur na université, eza bana mosusu bautaka Chine, mosusu bautaka Mexique, baoyo kotanga awa na Grande-Bretagne. Aya mpe aya na parent te, aya na mwana te. Donc bana baza déjà, bana mwana déjà à partir ya 19 ans, 18 ans déjà bakomaka na majeur, bakomaka na maturité mosusu oyo ya omonaka makambo ya osala eza bien. Or esenga peut-être ka orientation ya papa na mama, to orientation kaka ya mama, aoriente mwana, surtout plus bana basi, surtout plus kaka bana basi. Bon, mama akozwa peut-être mpe akoma na Canada te, bavoyage, avoyage na mwana, mais cette fois-ci abaki atente non chance, mwana aki kotanga. Alors sensibilité wana, parce que ekomaka mpe ke banda ntongo obimaki, otikala obenga mwasi no te, numéro mpe mwasi no abengi eza ya eza ya okanga, ça arrive. Baréalité to mosusu bayibi yo mpe telefone. Sikoyo sensation nini, eloko nini etouchai mama wana ayambaka moko média na idée négative? Bon, premièrement, ekoki ozala mpe parce que amosika. Premièrement parce que omoni, ntango tobimaka, nabengi nanga mpe na palin te mpo nayeba est ce que bapetits baza bien, est ce que petit wana mobulu wana ya sina osala mobulu te, mpo mikolo azosala mobulu fort. Nayebaka mpo nabengaka des fois, nabenga émission, nabengi, natuna mbamo oye ndeni grand prêtre aza bien, aosala mobulu, ah grave, awa olandela ye makambo nyonso osala. Mais ça peut arriver aussi, banda ntongo obengi te parce que ozwi temps te, moyebi ke nazofini kaka kozonga na palin. Donc ce problème eza noki okuta ngo na palin. Mais sensibilité ne ekozala peut-être parce que aza pembeni te. Déjà likambo, bato mosusu bazalaka so likambo mabe ye omona, surtout mbala moko apanike na basens to na balolenge bato mosusu bazalaka nango, mbala moko omona eloko esali boye po ani. Alors il y a d'autres personnes oyo azalaka soki motema to makila ebeti mo poup, mbala moko place aza araisonne mutu moko kaka mbala moko. Il y a des personnes comme ça, c'est-à-dire nga place naza, soki nayoki eloko esali nga bongo, eloko ya liboso na raisonnaka eza bana na nga. Mbala moko na raisonnaka, nayoki boye ndeni mwana azwi mbala moko téléphone, parce que nayebi ye petit mwana nga wana aza mobulu terrible. Donc mundi bayebisanga babi mwana ya mobulu batikaka ye te, omoni te ata 2 minutes, jamais. Il faut monaka aosa mobulu, mais omoni parce que lokwa naza te nde motema esutuki bongo. Mwana azwa mo telefone, nabengi ya mosusu nièce na nga, ndeni kuna pale, nde nini Yasine alali oyo alala ine, ah c'est bon, wana wa tranquille okomona parce que seli boye po wani, ah mosusu ezaka malade. Bon, peut-être mama mpe ekozala sensibilité wana ebetaki ye mbala moko, elle a réfléchi sur sa fille, parce qu'apparemment on dirait moto oyo alingaka makasi na vie na ye, c'est sa fille, apparemment, c'est que j'ai remarqué. Mosusu sensibilité wana eyaki. Mais esika problème nga namoni yango eza mwa louche. Sensibilité wana ekoki ozala, mais ekoki komema ye vite te mbala moko na média. C'est ça. C'est ça là où je trouve un peu. Parce que baproblème ebele, baparent ebele bazwa baproblème, bayaka média te. Et puis eza la première Congolaise te akufa à l'étranger. Oui, c'est ça. C'est pas la première Congolaise babomi na étranger ezwa ampleur oyo eza mbala liboso te. Et puis ngai eloko ya liboso na tenir ye ka mwa rigueur, mama yango, je connais pas vraiment son nom, eloko na tenir ye rigueur ezali sensibilité na ekozala surtout ke eh, Alexandra aza avi, ozwi telefone obenga ye, aoyamba. Mais koya kodénonce na média, bayaka le deux. Bayaka kodénonce eloko oyo ozomona eza complot. Omoni yango déjà eza flou, c'est-à-dire olandeli, oza conscient, olandeli ke eza flou, ale todénonce yango na média. Déjà Alexandra abungi. Ebongo soki amonanaki zela papa, ebongo soki sikoyo amonanaki, akende ntango so epa copain na ye, apres amonani yo so osambusi mwana abungi. Voilà. Donc eza eloko oza na baprécision nango, omoni ke ça ne va pas na étale dossier. Oki oya etala na télévision dossier ya ndeko na biso ya mariage, amoni ke ça ne va pas. Et puis eumeli, azwi yango temps. Osimba su te, oye nango na média. Eya na média kala mingi te. Papa biso azala patient, papa aza patient mpo kala mingi tomonaka makambo na na foto na yo ezobima esika ozali na biso, oza na Londres so na Belgique, en tout cas okomimona Allemagne, okomi oza komimona kala mingi te. Na média, na minya minya. Na miniature, ozomata miniature na bandeko no ya basi. Na mama. Na mama na bino baomata, ozomona bango. Papa bourgmestre, en tout cas Maluku, olimbisa biso mpo okomata mpe. La papa bourgmestre abalisa ye libala. Abalisa libala. Je sais pas soki ezalaki oyo ya kala to ezalaka ye kaka moto ati sikoyo nayebi te, mais okomata mpe, en tout cas bomata baminiature. Déjà il faut comprendre sensibilité wana. Alexandre abungi le 2 na 16 heures. 16 heures de Canada, je crois eza quelque chose de 22 heures na biso. Alors 16 heures, 22 heures de chez nous, je crois que maman Rose aye mosusu asola mpe na Alexandra. Ekoki ozala mpe basololaki te, parce que ayebi ke abengi te po mosusu aza na makambo na ye. Bon, nga mpe na makambo na osala, après moment tosola, c'est bon. Soki abengaki ye te le 3, abengi Alexandra, numéro eleka te. Abengi colocatrice, abengi bato efaki abenga bo azwi mwana te. Est ce que ase reprochaki to bayebisa ye déjà que place wana, soki mwana omonana te, faut yaka na média parce que c'est suspect? To bayebisaki ye soki mwana na yo obengi ye ndenge aki Canada boye, so obengi ye journée momba, numéro wana eleki te, soki obengi colocataire na ye mpa babi nayebi te, namoni ye te, seke baenlever ye, toyebi te. Biloko wana nyonso il faut kocalculer yango. Pourquoi maman, aussitôt mwana abungi le 2, elle revient le 3, média. Même pas 21h, média. Ayebaki ayaki le 4. Ayaki le 4. Ça fait 2 jours. Hein. Non, non, ça fait un jour kaka. Mwana abungi le 2 na eh, 16. Na ndenge ba Canada ya un jour. Na ndenge Canada ya ka. Ah ouais, 2 jours. Donc, mwana abungi le 2 na 16 heures, maman aye na média, je crois le 4 na 16 heures. Donc, c'est presque un jour kaka na ndenge ba Canada. Donc, déjà nga na trouvé yango louche. Ndeko moko alobi na TV, alobi mama azalaki na bacompte à rendre, mama motu abomisi mwana. Nga na tenir ye rigueur na bi ah. Nga mpe na tenir garçon na rigueur. Comment yo okoki oloba mama abomisa mwana na ye pendant tomona mama oyo azocommuniquer mawa epai ya communauté? Mpo mawa oyo acommuniquer yango etouche ti international. Etouche tout le monde, etouche même le président de la République, etouche gouvernement congolais et tout, esali même etie même vie ya ambassadeur congolais vivant en Canada en danger. Mawa oyo mama alakisi biso na télévision, nous avons compris et biso nyonso tokeli mama mawa. Tomoni tokoniye makambo te, il faut tozonga en considération. Mais problème oyo ezosala sikoyo mpasi eza nini? Comment mama, mwana akufi, elle n'a pas la possibilité ya kocommuniquer na bato baza kuna mpo aélargir communication na ye? Parce que mwana ti akóma na Canada, soki eza ke agence moto etindaka ye, c'est que même bato agence doit être informé sur la situation oyo ezokomela mwana nga. Parce que admettons que agence nde mutu bavoyageaka, bakenda komema bana bango, bayi place bana bafandaka to bango balandelaka bana, bayebi université bakotisa. Bango bato bakomisa mwana kuna. Bango bakomisa mwana kuna directement. Il faut nakota contact na école, na université, na baagent babimaka mwana. Donc il faut nasala large diffusion na silence avant na kobima na télévision. Donc kobima na télévision, c'était pas quelque chose d'un jour, c'était quelque chose de 4 5 jours. Il fallait être patient. En fait, omoni soki obungisi mbongo, biso wana biso bongo na kala, mais nga mo mpe nakoma koremarquer yango. Omona naza na mbongo mona maboko 100 $ mo, mais place na ntango na oyeba te, mais mwana kati ya motema na nga eyebisa nga teke ebungi. Et puis ntango bato baotuna nga omoni yango, nga na bi naosentir teke ebungi. Nga mo naosentir nde na quelque part nabosani, efandi nango 3 jours, 4 jours. Nga mpe nabosana ke nabungisa 100 $ mo. Nakoti kaka na voiture, nazali mpiaka mwa caisse moko ya mokie ezalaka wana, naoluka tire-dent moko oyo ezalaka na basinga tokotisa na baminu boye so olia misuni. Nauta olia ntaba, naluka tire-dent, natali yango na tableau de bord, eza te. Naluka ngono, nafungoli eloko wana, ta boye 100 $. Ah, oyo tata Zonido, nalinga journal ezonga ebandela esusu. Ah, oyo tata Zonido, nabimisi 100 $ abomba. Ah, 100 $ euti wapi? Nabandi oréfléchir, nabi ah, oyo na oyeba place euti te. Bon, dépense na otosala kuna eza ya 40 $. Nalongoli na 40 $ nga asala dépense place navandaki. C'est-à-dire oza tranquille, oyebi ke eloko na ngai ebungi te, ebungi te. Nauti obima, to tozala na anniversaire ya madame Belvi na Na comment il s'appelle, nani, eloko yango ngomona ngo nini, Hilton. Tofandi, tooseka. Nabimaki na voiture te, mais nabimaki na contact. Tokomi kuna, tosali makambo nyonso, esili, nabimi mpe nazongi mpe ndako, nalali mpe na ntongo nde naoluka sikoyo contact mpona démarrer voiture. Namoni yango te. Nabandi oloba, nabosanaki yango na Hilton. Soki na Hilton te, na yango oyo ememenga. Nabengi yango, abi te, obosanaki yango ate. Nabi, ah, na Hilton nakende ti ngai naki otuna. Ah, nabandi ocalculer, nabi te, nayaki nango calme ti après moment na yo mona yango place mona. Bi ah, donc omoni eloko obungisi te, ozala, c'est-à-dire motema no ezala froide, ezala apaisé, oyebake mabe eza te, na omona yango kaka. Mais nde nini, mama motema nde ezalaki mbamo sensible ya pupu. Alexandra baza baenlever, Alexandra asali boye, pendant ke ye moko ayebi ke mwana na nga, ça peut y arriver ke akanga mpe téléphone. Mpo na Kinshasa awa mpe tozalaka 2 jours, téléphone na nga okangama parce que na na courant te, parce que na nga mpe na méga te. Navandi na nga mpe naboyi na nga bofungola connexion. Nga moko kaka na badelire na nga, nga mona tieke na oyamba motu te, nakangi na nga téléphone. To na na baconcentration. Mpo na na baconcentration na nga moko boye, esenga il faut nazala plus concentré. Mais nini nde esali ke mama Alexandra, n'est-ce pas, s'il y a un jour de Canada, 2 jours de Kinshasa, bref, moi je dirais un jour et demi, bref, tous les deux un jour et demi, il y a Canada na Kinshasa un jour et demi, genre je crois 24 heures na 7 à 8 heures du temps, esali ke mama aye na internet, abandi lobamba moko, baenlever mwana ye, mwana azomonana te, mwana bungi. Qui a averti à maman qu'on a cette dame qu'on a enlevé là? Parce que na bapropos na ye, alobi ke Loana alobaki ayebi pe te. Parce que nani ainformaki yo ke mwana nga baenlever? Baenlever. Qui a averti maman qui va enlever mwana ye? Nani nde abengi ye mpo ayebisaki mwana no, ça fait 2 jours mwana te? Parce que na bapropos na ye moko alobake, même colocatrice ya mwana na ye alobaki ayebi place mwana ake te. C'est-à-dire mwana abimi na chambre na ye, asali makambo nefaki asala, asisi, akangi na ye ndako, ayebi ke oyo wana aza kuna ape na fungola na ye. Ntango ye ba obima, osala makambo na ye, akokangaka, akei, c'est fini, c'est fini. Mais sikoyo mama ye mbala moko baenlever mwana ye, mwana omwana te. Attends, criminalité eza partout, mais bapays oyo eza quand même approprié lokwa bacanada wana, baza quand même na mwa bacaméra par-ci par là, éparpillé, bana mo baréalité ebele ebele ebele. C'est pas facile ya koenlever motu si facilement comme ça. Preuve, mbala moko video ebimi, capture oyo ya Alexandra aokota na kati ya Te, capture wana ebimi ntango biso ozwi message, tobandi bavideo. Ah. International ezwi, tobandi koharceler Canada. Canada sikoyo abandi barecherche ya date oyo mwana na abungaki, akendaki na parc. Ale bacapture. Babimisi mbala moko video na photo oyo mwana aofuta soki carte, aotya soki carte na ye. Azofuta. Azwa accès. Akota na parc. Na parc. Or parc wana eza place oyo, mpo lelo toloba parc yango ebomaka bato, mais moi je dirais que parc wana babomaka bato mpona bacompte à rendre. Parce que eza très calme. Parc wana. Po parc wana, mwana wana banda akenda e Canada, akangaka bafoto kuna. Akendaka. Asalaka mpe bavideo na ye kuna, donc eza danger te mpo na ye. Voilà. Et puis soki bato bakolanda Alexandra, c'est que il faut ezala bato baétudiaki ye déjà, bayebi kende aza awa, akenda kokanga bafoto na parc. Na parc. Bato bakoza bazalaki mpe pasi. Yango moni akenda okota parc na volonté na ye. Na ye moko. Donc bato bayebaki ke vie na ye mobimba ezalaka parc, aoya kaka. Aoya awa. Bamoni bafoto na ye, baremarquer ke aza awa. Mais d'autres personnes, natali garçon moko boye, ndeko mobali moko boye, bon, nayebi te bapropos na ye atenir, nga na kotenir yango rigueur te, eza ya ye kaka. Alobi moto abomisi Alexandra eza mama na ye moko. Oh, pourquoi baagence de voyage ekóma na baprise en charge voyage ya niongo? Babandaka moto na passeport. Soki oza nango te, basaleli yo passeport. Mbongo okende affaire étranger, orécupérer passeport, batindeli yo mbongo ya kende consul, somba boye, sala boye, basaleli yo yango nyonso. Soki parent aza na mbongo te, prise en charge parent, ntango okóma kuna, mbongo na biso toyokani so esalaki 7000, bon, to biso moko mpona intérêt na biso, opesa biso 13 000, fofuta biso yango na 3 tranches, to 12 000, ofuta biso yango na 3 tranches, ofuta 4 000, 4 000, 4 000. Ok, c'est bon. Soki eza peut-être, je dis pas que c'est vrai, eza peut-être qu'Alexandra avoyageaka na niongo, mama efalaki adevoir te, parce que lelo bato ya agence bakomi osubi baka wana trop. Bosali affaire wana, moto akomi na Canada to moto akomi na États-Unis, bo balukeli bato ya agence. Bomeli bango yanke. Bokomi awa toza na mbongo te, sikoyo tosani bokomi okatela bango mangala wana deya ndeko na bino aza kuna. Ekomi makambo kende ezonga même mpe ye moto oyo pas voyager. Ekomi kuna mpe basalaki yo prise en charge okóma na États-Unis ya DV loterie, ntango okomi kuna obalukeli bango. Ekomi nga na mbongo te, botika nga. Donc babiloko wana nyonso, baagence ebele na bacircuit ya bavoyage bakomi osubir makambo wana. Baza ebele bato baagence bakotémoigne ke nga na moto un tel aza na niongo na nga, aza na Belgique, na moto un tel aza na niongo na nga, aza na France, aza na Londres, aza na Canada, aza na États-Unis, oyo akenda voyage ya niongo, nasalela prise en charge, afutanga kaka même pas mbongo nga nasalela dépense, ata ya intérêt wana te. Dépense na nga esalaki 7200, azongiselanga kaka 5200, atika na mbongo na nga 2000, akima. Baza ebele. Sikoyo soki eza peut-être bato wana basali mama wana sabotage, toloba nini? Parce que mama, il faut adevoir bato mbongo na bango. Moi, je trouve que, tozo analyser, hein, Ouais, to analyser. Tofungola cerveau. Moi, je trouve que la maman, ndenge garçon wana a tenir ba propos que mama ayebi liwa mwana ye. Mama azalaki informé, faka futa nyongo ya bato. Et garçon wana, ba propos na ye azalaki koloba mwana wana babomi ye te, babombi ye quelque part. Soki ofuti mbongo na ye, omona baolibere ye mwana. Alors, tozwa nao maloba garçon wana en considération que eza vrai. Alors, soki eza vrai, je pense que bato wana agence baenlevaki ye mwana mpo bapesa ye pasi. Ok, tokende nango nano na concept mwana wana alobi ke azali na niongo na bango, ameli bango mbongo ya voyage, baza opesa te, bamoni ke non, baconfiske nanu mwana mpo etya ye mwa etya ye panique. Mwa panique, soit azongisa mbongo na bango, parce que l'objectif eza bana besoin mbongo na bango. Alors, si et seulement si que eza vrai bapropos ya garçon wana alobaki ke mama ayebaki, bakomelaki avant ke so opesi mbongo na biso te, tokoenlever mwana o yango aye na média. Bon, soki mpe eza bongo, mwana akomi na niveau akufa. Pourquoi? Parce que il faut mama devoir mbongo. Pourquoi bakoboma mwana? Moi, je trouve que so tokomi na point wana, tondimaka eza mbongo, compte à rendre, tokolobaka mwana akufi mpona pression. Si bato bakozala omoni problème eza nini? Otala même, totala même, totala même bafilme ya mosusu, bakangai mwana ye mosusu kaka mpona pression ya papa. Apia mbongo. Asala eloko moko boye ya faveur na bango, mais papa olie et puis bayebisaka bato kende tokangi So mwana annoncer boye, police, soki oannonce ya tobomi ye. Police, tobomi ye. Ah. En tout cas bayebisaka bato. Si seulement c'est vrai que mama akotaki ya contact na bato oyo ye aza na bango, aza na baniongo na bango, ayebi makambo basololaki na bango, ayebi makambo oyo ye asololaki na bakolo mbongo, si cela est vrai, je dis bien. Moni aye koharceler na média, mais ntango harceler na média, bamoni olie apese likambo, egravise su likambo. Parce que mwana wana, so tobi toloba neti nga na analyse, eza selon nga, selon mayele na nga, naomona mwana wana baboma ye ka même jour bamona corps. Si, parce que babandaki koluka mwana wana le même jour te. Baluki ye bajour wana nyonso, esali plus de 5 jours. Baplongeur baye, bakoti na même mai wana. Eloko te. Eloko te. Donc mwana wana, soki babomi ye, Sous eza pression. Pression, pression oyo. Bon, biso tokangaki ye te mpo toboma ye, tokangaki ye popesa mbongo. Bapesa Apparemment oalerte na police, na communauté congolaise. Congolaise. Donc mwana noloka ayebi bilongi na biso. Aobika te. Ale. Aobika te. Toperdre biso malgré nyonso. Babomi Toperdre. mwana malgré. Po parce que mwana wana, soki ayebi bato wana, so baliberaki ye, loka pression eza boye, banga bakanga. Balingi bakanga bango, elingi elongama, elingi Chaîne. elongwa makambo ya voyage, elingi ekoma bino Chaîne. bosekrestaka bana bato. Ah. Bosalaka criminalité. Il s'est rendu compte ya makambo wana nyonso. Motu moko ayebisi nga bi: "Ah, ebonka mpona mbongo nde baboma motu." Nayebisi na babi: "Ah, pour l'argent, d'autres personnes sont prêtes à tout." Tout pour l'argent. Pour l'argent. Yo nti bagarçon mosusu bandibu bakokoma ba bato deux ba fois deux bato fois. bambeli na ba 100 $, na ba 50 $. Non, bien, bato mosusu bakokoma ba deux fois deux fois, oyoka nti ya 50 $, 10 $, mpona 20 $. Basket ya 20 $, parfum ya Zara ya 30 Elongoli dollars. sieki bomoto. Elongoli sieki Akomi bomoto. nyama. Atikala pervers, akoma orêve, alongwa mobali, akoma ye moko redevable na conscience na ye moko mpona parfum kaka ya mosusu ya 30 $. Donc il y a d'autres personnes, nga na koloba: "Ah bon, na kati ya circuit ya agence yango, mais ah, lokola momi yango abe apesani mbongo te, atika na ye, on avance." On avance. Mais mutu mosusu wana, mpo na ye mbongo wana eza motoki na ye, donc akotika yango te. Alona Donc faut kifo biso to perdre biso mibale. C'est ça le problème. Te bango siko pona bango bamona ke mère ana mauvaise foi. Eh. Moi ndenge ezalaka eh to po bato ba bakina père oyo balevaka, basengaka ba plus na posa mbongo. Si si. Nde tokangi mwana nyonso, devoir biso autant tosala nini? To libérer. Et puis batikaka. Batikaka. Soki basengaki montant na bango, mama aboyi Pesa. kopesa. Mama boyi, mama ekodénonce. E mama dénonce, makelele. Makelele bandi, makelele bandi. Harcèlement. Parce que maman a dénoncé yango vraiment, on dirait ayebaki Ntango likambo. Harcèlement ebandi, bamédium, banganga na bango, bamédium balobaki akufi te. Baséquestre ye, bakangi ye, basinga maboko na makolo na monoko. Bato bango baomona ye aza nano en vie. Baboma ye ka jour oyo bamona, oyo bamona. Babomi ye le même jour, bazwi corps, batie na kati ya sac, baye Batie na batie na mai. Ebembe déjà, soki botie na kati ya mai na molunge, déjà nzoto ebebaka. Ebebi, eh. Ebeba totalement. Donc obligation, il Po faut bakuta ye ebeba. na basac Na wana. kati wana. Bacostume. Batiaka alors basac ya bacostume wana, mosusu ezalaka chassé, hein. Ezalaka chassé Te na mpo kati, ekota mpona mai mai te, te. veste epola te. Étouffement. Étouffement. Donc motoki wana atoki likolo ya mai et puis voilà, et batrouvé est mort. Bon, en tout cas, ils ont leçon, hein. Ça vaut pour tout le monde. Il faut servir biso des leçons. Tout le monde à qui on peut se confier. Et tant qu'est-ce que. Parce que moi, j'interdis pas na bato batinda bana autant à l'étranger. Non. Bana autant à l'étranger. Mais dites-vous à qui tu peux te confier pour tes enfants. Parce que moninga nazara tellement. Même si on a tika bana pas n'importe qui te. Même nga même peut voisin na Bamédium wana nyonso balobaki ke Alexandra akufi nanu te, aza. Pression elekaki. Pression ntango eleki. Pression, makambo wana elekaki makasi. Yo koimagine ke pression wana ekundi nani, makambo bato bakufaki. Mama Alexandra abandi makambo wana, abandi makambo wana mardi. Akufaki. Mutombo Dike Tolobeli yango bakufi te? Je crois kufa le premier, hein. Eleki kaka boye. Mutombo Dike bakufi le premier. Kaka. Alexandra, ah, ah, mama Alexandra abongi les deux. Bato ya Laki Kivu bakufi les, je crois, les 31, quelque chose comme ça. Eh, mwana bacubaki mbeli, eh, baviole mwana moko ya 3 ans, bazwi nzete, bakoti ye na sexe, ebimi ya likolo. Mwana 3 ans epa bato soki 4, soki 5, ebimaki mpe kaka le même jour wana Alexandra. Ben, il y a eu beaucoup d'actualités sur la mer, Naufrage. Naufrage sur baliwa ya bato. Eyokani te. Eyokani te parce qu'Alexandra afrappaki très likolo. Pourquoi Alexandra frappaki très likolo? Parce que maman na bango ayaki na pression, na idée à dénoncer, mais aotala moyen ya dénoncer eza te. Il faut kaka atya na pression mpo bato wana babanga mpe pression na ye, balibere mwana. Mais entre temps, bato wana babi loko dénonce biso, Loko dénonce biso, toperdre. Biso nyonso toperdre, mpo mwana na mpe déjà amoni elongi na biso. Ntango tobimisa ye, donc Ah, yo otiake na mingi to deya, yo oganye mbongo na biso mpe opesa lisu te. Baokanga mpe biso, Baokanga mpe bapoursuivre biso. biso. Biso faut bapoursuivre biso. Alors il faut affaire oyo etikala kaka sombre. Donc yo na biso Toperdre. nde il faut toyeba. Mama na komi sikoyo na mingi to na kilo ya oloba vérité ke mwana nga akufi parce que nazali na niongo ya bato agence moko boye, aolobango te. Nalandi bato moko baosala analyse, babi mama kolela esili. Mais eza esu te. Émotion azalaki nango avant eza esusu te. Onde akoti sikoyo na réalité Eh. ya makambo oyo balakaki ekokisama. Voilà, aolela esu te, aolela esu te, parce que kolela bandaki kolela liboso, c'était parce que Mwana omonana. Mwana omonana te na misu ya bato, na matoi ya bato. Mais na misu na nga, na matoi na nga, nayebi place mwana azali, mais je suis incapable de réaliser oyo bango baa nango besoin. Donc nga il faut natiaka makelele na média, po soki natie makelele na média, Baobanga. bango baobimisa mwana. Par contre, c'était Ça, le contraire. Ça le contraire. Esaliki bango batiaki, babanga mpe te, bazonga mpe nsima te. Yango na biso na affaire tout, bato mawa bazangaka, bato mawa bazangaka te. Plutôt soki toa 10, omona biso 8 bato mawa, mais de wana soki batie deyake nga esimba te. Donc 8 wana ya bato malamu, soki botie tetites, bokuta na guerre na de bato babata mabe. Soki bato babata mabe déjà, so asimbi monduki po abeta o to, il a peur de rien parce que déjà asimba makila. Donc bato mawa oyo baza 8, bakosala nini? Faut bas'incliner devant bato mabe oyo baka mibale, bana choix te. Alors, où en sommes-nous dans cette histoire? Eh, tokaki balobi batia yango meurtre suicide, hein? Te, eza suicide te. Suicide elingi abima na kati ya saki te, alingi abima na saki te. Abima na saki ndeni moto aya suicide? Na mikotisi na Eh, na mikotisi aye, na mikati motu to na mibeti masasi na kati aye, na mibwaki nga moko, c'est impossible. Na kati ya sac babimisi munduki te, babimisi trace ya balle te, et puis voilà. Et puis soki bato baolobaki akufi te, mais ba, qui sont disponibles ou bien autorisés à kosala autopsie, il faut basala ADN, il faut basala ADN. Yango na otuna, où en sommes-nous dans cette histoire? On a vu la dame akomaki pas chef de l'État. Il semblerait, il semblerait, je confirme pas, l'État décaissé mbongo moko boye po alelaki trop, atie pression, et en tout cas il est allé au-delà, akendaki ti akomi na niveau akutani na chef de l'État. Je crois que kokutana déjà na papa ya mokonzi ya mboka, il va pas rester silencieux na affaire oyo ya Congolaise moko akufi na Canada. Donc il doit toujours réagir. Je crois, il semblerait que ils ont bapropos, nga mpe na baformation, naza vraiment na bainformation ya base te, mais il semblerait que l'État ebimisi 580 000 $. Il semblerait comme ça. Allegedly, il paraît. Il paraît que l'État ebimisi 580 000 $ pour y accompagner. Ebongo Brian oyo babomani ya mbeli a? Brian, ti sikoyo bakunda ye déjà na nécropole, bakunda ye déjà na nécropole. Bongo naufrage? Mondibu mpe déjà azonga. Naufrage, batie naufrage, batie kaka bagilet, baotournaka pembe na mai. Ah, obi nini? Tika, eza affaire otolo, basuku eza affaire ya makambo mboka. Makambo mboka ezalaka sensible. Naufrage balati nini? Balati bagilet jaune, baotourne kote kaka bato edindaka wana. Mais en même temps, naufrage mosusu etosalama lisusu oyo eza sikoyo, je crois, eza ya balinière moto euta kosalama. Balinière mosusu euta ekodindaka la mingi te awa lisusu. Donc kaka nde towana makambo Alexandra wa après oyo wana mosusu euti odinda so sikoyo. Donc Alexandra, na mingi tondire tolinga tokomisa deuil national. Ouais, deuil ekoma national. Tozala Korea so barapatrie corps, deuil ekoma deuil national. Alexandra, une jeune étudiante congolaise, moi à l'étranger au Canada, et allez revoir les choses. Ti omonaka makambo ekende bien te, ti omonaka po bazwi bakomisi ye héros national. Mais je te dis, c'est-à-dire bacongolais bacapable ya kozwa mpe bango nyonso baye baye na bapapier wana. Omoni bapapier oyo bayaka nango wana, bapapier oyo bayaka nango wana, Alexandra héros national, bakomi yango wana, baye mpe batia yango mpe na cinquantenaire, place bakoya na corps na ye. Congolais capable de tout, Congolais aza capable de tout. Or férié to deuil national fe ezala ya bato bakufa na lac Kivu, plus de 125 personnes disparues, misusu bamonani te, bacorps mosusu ebimi, bakundi soki trentaine, misusu ti lelo emonana. Et puis bango bakufi na cause noble d'aller chercher de l'argent pour nourrir leur famille. Alexandra akufi na cause moko. Alexandra, na propre volonté na ye, amikotisaki na parc wana. Toyebi mpe te so bainvitaki ye, soki akendaki kokutana na mutu, on ne sait jamais. Ah, makambo Alexandra oyo lokola ekomi makambo ya politike lisusu ekoti na kati awa. Je sais nani papa Yams oyoki te. Bato mosusu babi oyo akufi te mpo corps wana ebimai na mai, eza ye te. Si, nayoki yango, yango yango. Ye aza kaka toujours. Yango nalobi yango. Ya kokanga. Yango nalobi yango ke bato mosusu balobi bongo. Est ce que ambassadeur na biso azalaki na droit ya kotala elongi wana te? Apparemment atali te, mais soki ti basala bakotisi ye na morgue ke mutu moko te asali enquête sur Alexandre, oyebi ke bakolongola baindisi nyonso, eh? Canada. Oyo nyonso ekopesa biso preuve, bakolongola yango. Pour Canada, eza makambo ya deux états. Canada, il faut mpe ndenge aza wana, soki eza ke akufi na, ah, bon, déjà tokotia soki te suicide, tolongola yango parce que aseretrouve na kati ya sac. Noyage, tokotia yango te mpo abimi na kati ya sac. Donc babomi ye, qui sont les auteurs ya acte wana? Donc l'État canadien mpe akoluka ase protéger. Yango tolobi, banani nde bazalaki autorisé ya kokende komona corps wana? Banani nde bazalaki na respect ya kokende kosala autopsie ADN ya corps wana? Mama na ye, nayoki azwi visa. Non, akete. Bapesi bango visa, il semblerait en tout cas, il paraît bapesi bango visa, ye na Nalandaki fille moko mpe azosala balive ya sujet yango, alobi non, président de la République aoctroyaki bango 10 visa, mais bapesi bango kaka 4. Mais c'est normal mpo bozalaka na besoin ya papa, maman et puis des membres ya famille, c'est bon. C'est bon. Mpona korapatrier corps. Donc soki basengaki 10, Canada alobi topesaka 4, namoni basaleli yango na bémission. Est ce que bolela motu to bolela na bavisa? Bakomolela na bavisa, seke misusu bana intérêt oki okitikala kuna. Ah. Misusu bakomi na intérêt ke otikala kuna. Nayebisi yo congolais. Mosusu kwa omona mpe na kuna place corps eza akomi mpe te. Soki bakendaki 10. Ah. Akomi ate mpe place corps ya te, deya bokaka deya ya deya Québec, alokwa deya Trois Rivières. Donc l'histoire ya Alexandre eza na ba virgule ebele. Ebele, ebele et puis la vérité c'est ebele. Oh maman na ye moko mpe faut azala franc. Maman na ye mpe faut aloba ke il est l'heure d'avouer, je dois avouer. Bon, parce que soki c'est mpe maman na ye alobi avouer te. C'est que toloba ambassadeur mpo amona corps wana te. Ambassadeur mpo amona yango te? Ouais. Corps wana kaka ndenge ebimaki. Donc moto akoya koconfirme biso ke Alexandre oyo akufa wana eza ye. Mama na ye. Bon, ye moko mpe mama Alexandre yango mpe soki aza na contact ya bato ya baniongo oyo azalaki na bango ndenge aoke Canada kuna abenga bango ayesa bango na na Canada soki mwana nga aza en vie. Est-ce que olanda ba médium? Nalandi bango te atu. Ba médium balobi mama na ye pa okufa na février, bapesa ye na date. Ah. Soka mwana. Te soka mwana te, en fait noko oyebi le diable est rusé. Oyebi natali live ya ba médium wana ba congolais. Bapesi jo wana ba view. Mwana bato akufaki. Donc lelo esprit ya Alexandre evandaka kimia te, ba médium oyo akoma ye afungoli caméra asali ba magie na ye abengisi esprit ya Alexandre. Abandi osola na ye qui t'a tué. Eh eh en plein live bondoki esalama et puis bato batondi babosani ki ba ba chrétien. Le Congolais akoma pe tuna ye nana bomi ye. Bible epekisa biso kotalisa, epekisi biso tunisa. Bakoma pe tuna ye nana bomi ye. Bon, c'est normal, c'est congolais hein? C'est congolais. Congolais déjà lingaka spectacle. Congolais déjà lingaka matalana. Wana matalana. Congolais lingaka matalana. Siko médium azotuna Alexandre. Pourquoi maman na ofa kufa? Mais ba médium pe babeta ICT balobaki eza vengeance. Eza compte à rendre nde bomi mwana. Batuni pourquoi faut maman na alanda yo na février? Abi oui maman na nga oya na février apesi na date. Na enregistrera live ango, na enregistrera live ango partie wana eza za na ba TikTok ba médium wana baloba. Bon. Ba médium wana baloba pour Baza sikoyo na contact na esprit ya Alexandra. Na biso esprit mwana ezovanda te. Médium wana Ezotambola, tambola. Abengisi no Alexandre na live. Bon, basala erreur te babengisi deux personnes na mbamo po bikabola nde edi. Te baoza médium na médium azozwa Alexandre na air na ye. Donc mwana obanda akufa azolala na ye te. Médium abengisi ye mabe. Oh ma chérie Alexandre, pourquoi tu es triste? Quand nde nazoyebisa yo. Ah. Le monde aujourd'hui. Ayebisi siko bato na live eh? Alexandre ne veut pas partir, elle veut rester ici avec nous dans les lives. Eh. Yabsi. Ouais, c'est normal, c'est normal, c'est normal parce que mon kilo to komi la presque na suka. Ouais, ouais. To to mi batela to zwa place na biso to. Eh ba to ba mona ngo ba aventure, ça ba aventure te parce que ngala e ba ba période moko bata Monisco ba onisien ba za otala ba via bato na maboko. Aotala vino lokwa livre. Baza na misu wana ya bondoki. Emonaka ba via. Si, si. Yoka ti diable ayibaka étoile nini. Pa yibo étoile fa mona ngoti. Fa mona. Tangu ba marge ba monaka étoile ya Jésus-Christ abotami na Égypte. Ba mona yango ba informa bango te ba monaka o abotami ozala sauveur. Ba mona étoile na ye na esprit, ale ba pesi ordre ba boma ba bébé nyonso. Ba monaki yango, ba monaka, ba médium ba monaka. Mais sikoyo ba médium yango makambo nde bazobimisa papa somo kaka. Ah, ba maman Alexandre akufa en février. Eh ba médium. C'est que assemble makasi. Parce que quand il y a l'esprit des morts qui te réclame, la Bible dit tout ce qui Ya on a loba na réseaux sociaux bondoki eza hein. Bondoki Tala mwana ezali. bato akufi ba médium bakomi kobengisaka ye na ba live. Or bazali ekolo moko te. Bazali tata moko te, mama moko te. Et bakomi kozwaka molimo nde batambusaka yango kotambusaka, Babengaka, bengaka ye na ba live. Alexandre parle non. Qu'est-ce qui s'est passé? Tu es où? Mosusu alobi, je lui ai vu ligoter tout près de la rivière. Kama makambo azwa oloba yango bakende okuta ye. Siko bamedi mwa babini Alexandre ngo akufa. Bamedi babe akufa, baboma ye. Ah. Kasi bango bato babayi bakeluke na mai te. Bamédium balobi bakeluke na mai, bakuti ye mpe na mai. Ok, soki baza baoloba mpe makambo na bango na ndenge ya kindoki na bango. Ya solo we. Donc soki balobi ndenge mama Alexandre akufa, place azali, bandeko basambela mpo na ye. La Bible a dit: tout ce qui est révélé est condamné que par des prières. Mokili esama liloba déclarer, parce que moi, j'aime plus déclarer. Il faut déclarer sur ta vie. Et la Bible dit: il n'y a pas de relation entre le mort et les vivants. Bato bakufi, ata azalaki mama na so, akufi, akufi. Mais nga mpe lo mo ezolekela nga banda mama ya opesa biso information, oyebi ke suite aya su te. Azala stressé, aza vraiment stressé, surtout soki ayebaki ke bato moko bakangi mwana na nga, batie nga na question mark, soki napesi mbongo te, bakoboma mwana. Ye même, ye bo mama ngo akokoma stressé, akoma ocalcule ndenge aza: est ce que mwana nga aza ana vie molai? Est ce que mwana nga, est ce que mwana nga aocalcule makambo wana nyonso? Ntango mwana akufi, il s'est dit: bon, bakokisi, atie ma bakokisi mposa na bango. La vie continue. Mais na kati ya motema, alomona mato ya bato te. Mais nga na olinga avant tokoma février wana, ndenge bango balobi, po même Alexandra aza victime, aza victime ya compte à rendre. Ya compte moko boye. Soki eza ya solo, si cela est vrai, akufi victime ya compte à rendre moko mama azalaki nango na bato ya agence. Donc molimo na ye lokola ekei lokola mbeka, akozala mpe na kimia te. Mama, il faut afinir par koconfesser na télévision te, aluka bapasteur, asola na bango, ayebisa bango ke mwana nga so akufa, ezalaki erreur na nga, parce que nazalaka na baniongo ya bato moko boye, efai na devoir bango, mais nazali na possibilité te. Aussitôt na olinga na devoir bango, mbongo ezalaki te, nde nayaka koalerte TV, TV tie bango pression te, babomelanga mwana. Bosunga nga, parce que nga moko mpe naza redevable epa mwana na nga, parce que mwana na nga akufa na volonté na ye te. Eza ngai nde peut-être nalingai nabima yanke pa bato oyo baomérite droit na bango, nde ebomisa mwana nga. En tout cas, il faut être clair, parce que si et seulement si bapropos ya garçon wana eza vrai que eza compte à rendre, mbongo niongo. En tout cas, il faut aluka bapasteur, basolola. Soki eza ya solo, nalobi bien, naoconfirme te. Soki eza ya solo, aluka bafamille wana, basolola. Aluki bapasteur, basololi, abengi bandeko na ye. En tout cas, atubela mpo mwana wana papa na kimia, parce que soki batubeli mwana wana, basaki avanda kimia. Donc na minute oyo, mama na ye azali lokola moto abomi ye indirectement, parce que babomi ye mpo mama na ye aza na niongo na bango. Donc mama na ye alokwa moto aparticipe mpe na liwa na ye. Donc mpo mwana azala calme, il faut kaka tolongwa na étape wana, akende as'excuse, alobi ouvertement de son cœur ke mwana nga, alimbisanga, nazalaki na mbongo te, tala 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 tala, bunda mpona bokola yo mpo oza oza lelo. Donc allez-y comprendre ke nazali so na mbongo te, yango nakende bongo na bato wana, nayebi ete ndima ete bakoboma yo, babomi yo. En tout cas, limbisanga. Omona même bamédium wana bakobenga eso mwana te, parce que la Bible a dit: laissez, laissez, laissez les morts enterrer leurs morts, laissez les morts enterrer leurs morts. Wana bato bakanisaka ndenge Bible elobaka: tika bato bakufa bakunda bato bakufa. Bato bakufa bakunda bato bakufa te, eza bato bana bomoi nde bakunda bato bakufa. La Bible parle de laisser les morts enterrer leurs morts na concept nini? So otangi Bible wana bien, na verset wana, je crois ezalaka na Esaïe, elobaka bato bakufa, c'est-à-dire moto aza na kati ya bonzambe te. Bible akoconsidere lokola mowei, moto akufa, parce que moto aza na kati ya bonzambe, il est en vie et puis il va demeurer pour l'éternité, parce que il va être immortel ici, mais tant okende na gloire éternelle, atikali libela. Mais moto déjà ana kati ya bonzambe te, Bible akoconsidere lokola mowei. Yango alobi: tika bato oyo baa libanda ya bonzambe bakufa, bakundana na bango mpe kaka. Donc bino na bino, bato boa libanda ya Nzambe, bokundana bino na bino kuna, parce que boa na vie te. Bino elobaka nde bongo: laissez les morts enterrer leurs morts. Mais bato bakalikila yango na ndenge mosusu. Mama soki alingi mitika na maboko ya bawoyi bakunda ye, azala libanda ya Nzambe. Mais soki alingi bawoyi bakunda ye te, azonga na makolo ya Nzambe, aconfesse, Nzambe akosunga ye. Voilà. Merci beaucoup, c'en est fini pour aujourd'hui, pour l'histoire de notre petite sœur, notre fille Alexandra. Alexandre, nde bazobenga ye, totie sous A pe virgule. Parce que finalité ya histoire na toyebi te. Confirmation ya liwa na ye, c'est vrai, baquébécois bapubliaki, eza bel et bien Alexandre, corps baretrouvai na mai, mais mama ya moto nde akoyeba ke elle, Oh, mwana nga. c'est ma fille. Donc tozela le temps mama akoma Canada, totala soki bakorepatrie corps na Kinshasa. Peut-être il y aura encore d'autres nouvelles, il y aura encore d'autres vérités oyo ekobima. Tokozonga lisusu koya kosala analyse. Yango wana tolobi na histoire ya Alexandre. Mpo na lelo, totie supeka virgule. Retrouvons-nous à la prochaine émission. Au revoir. Au revoir.